passe, ça va? Oui, ça va. Mais vous pouvez remplir ça toujours le numéro pourquoi? Hein? Dans le sens que peut-être que Belinda, la bosse à la combo, ok, la canard toujours. C'est dans ma tête ton nom, Belinda. Le problème est que lettre B alphabet. Lettre B alphabet. Et quoi déranger des papas, hein? Peut-être à un moment donné. C'est simple connaissance. Hein? Hein? Tu sais, hein? Non, respectez eux. Et bien là, on a ce là. Première fois, on a sola, tu m'as dit la vérité. Hein? Ma fille, Moussous, ma bombe. Mais toi, tu m'as dit la vérité. Ah bon, bah, tu as marié? Dernièrement, mais là, ok. La ce là, nous, à moi. Ok? Je te relance s'il te plaît, je te relance. J'ai une réunion importante. Merci. Merci. Je sais, je garde ça, jamais. Ok. Ok. Non, ça va, je suis presque. D'accord, merci beaucoup. Plein de bonnes choses. Merci. Je suis là, ma fille. Papa. Waouh, Kana. Papa. Tu m'as manqué tellement. Comment ça, tu fais ça dans la chambre? Tu m'as beaucoup manqué, bébé. Papa. Oh, mon amour de fille. Waouh. Et tu as grossi, hein? Tu m'as manqué, papa. Et toi aussi, tu sais, hein? Non, bah, ouais, j'ai oublié la bonne. Non, je suis là. Je suis revenu toi rapidement pour toi. Vraiment. Mais ça, c'est pour les faire un peu comme Malilo. Non, pas ça, c'est pour ne pas se revendre. D'accord, hein? Moi, on a tapé, tu es là. Ouais, tu as bien fait. Mais d'abord, laisse d'abord la valise. Viens. Oui, vous mettez les Kenyans, les Ababateli, élevage, la Kenya, ça là, vraiment, ça donnait, hein. Mais papa, tu as maigri, hein? Un peu. Non, parce que toi, tu n'étais pas là. Boutique à la Kenya. Non, patron, je dis vrai, vraiment, on a moins de que na sola qui n'a pas polo, na sola qui n'a pas les gars, il faut moi bien. Basali bien et puis harmonie pour mes petits. Dis-moi, ma fille. Tu m'as manqué, tu m'as tellement manqué. Donc, il faut bon qu'il ait un peu et s'il est qui depuis quand on ne peut pas vous déranger aux hommes si non, je t'avais laissé la carte bancaire. Ah ouais? Tu m'as fait un monter? T'es, par là, on a la chambre, j'avais laissé dans ta chambre. Oui, c'est qui. Oui. Donc c'est que Yozagi présente mon connant non Elisa. C'est que oui, c'est qu'il est possible. Non, na Elisa qui yo. Et bon, je crois que le courant passe. Hein. Dis-moi, papa, j'avais écouté le conseil, tout va bien. Oui, j'avais écouté le conseil, un peu. Non, mais c'est pour ton bien, papa. Je t'aime bien. Pour ton bonheur. Vous savez que je veux dans la boîte, on a vu dans la course, on a vu il faut être des amis, hein. Il faut être des amis avec eux. Mais il est tout pour moi. Hein. Il dit maman, il dit papa, maman. Si on est comme ça avec des enfants, il n'y aura pas 6 mois à Bombelo Makambo. Il faut être amis, partager tout. Non. Elle est la prénaille de mon œil. L'unique que j'ai, l'unique que j'ai. La seule qui fait la joie de mon cœur. Papa, vous étiez. Non. Mon papa, c'est mon cadeau. Il y a quelque chose à manger là-bas?
Oui. Maman Alex. Madame Akim Sala. Ah, ok. Madame Akim Sala. Est-ce qu'elle est en Pelina? Alex, maman Alex. Elle avait préparé des choses. Ah, ok. Alors, juste le temps de prendre un bain. On va revenir pour... Eh bien, madame, Pardon? C'est le pendant ce temps, moi, je prends un bain. Puis, bon, sinon, vous savez, les zones qui n'ont pas de... Ça, les zones qui peuvent... Nalubi, ozokoka kusayira iPhone. Yo apendi kaka mbala moko njo. Yole naza boye na kaka misana ya kaka koyamba alo na kokota WhatsApp. J'ai enlevé le mot de passe nous. Ici. Voilà. Tu vois? Donc tu as la facilité, il y a pour ça dans ma camion, c'est ton téléphone. C'est ton téléphone. Comme mon prince. Mon prince charmant. Ah, ok. Dodo! Viens. C'est ma fille, hein? C'est ma fille. Non, calme-toi. Je suis en train de dormir là. Viens, ma fille. Viens. N'allez bien. Aujourd'hui, vous comptez la famille Makoma. Comment ça? Les cheveux, beaucoup de cheveux, c'est mon style, papa. Ça va? Oui, ça va. Tu faisais quoi? Qu'est-ce que c'est? Ah, ok. Elle, c'est mon santo. C'est ma femme. Mon santo, c'est ma fille, ma princesse, l'unique fille que j'aime et bon. C'est Cardozo. Je te parle. Hein? Dis-moi, c'est une bonne année. Moi, je ne peux pas. Si tu n'es pas qu'elle te donne quelque chose qui te coupe, parce que ma foi, tu as un respect. Pour mon nom, je ne sais rien. Hein? Tu as compris? Moi, je suis mon Congo, ma fille est mon Congo. Nous, on parle de Congo. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Ah, Dozo. Qu'est-ce que ça a manqué? Représentez nous moi sinon, c'est bon. Et puis, qu'est-ce que c'est? Tu as vu? Enchantée, madame Kalam. Ça va? Trop capricieuse. Trop capricieuse. Azali bon kaka. Ah, c'est moi. C'est moi le responsable. Hein? Moussanto. Yo zali mukolo naye. C'est une petite fille. C'est pour monter à Talina, à l'autre, puis à Télémi, à Bologna, à Nokamboka, à Boussono. Na Nokamboka, Lubinangaye. Papa, aujourd'hui, moi, mon Kemboy, ngana Lubinaye, oui, na linga moko na cadre. Donc, il y a un moment où on a baki na Nokamboka. Bika na mwina bika dalisatika ngamu tunalingi yose mafi muntu amesana na muntu malembe. Tu sais pas avec le temps tango akubata kumona yo akukomprendre que usali mama yo duka mama. On va à la chambre, au paiement mouquet. Au paiement mouquet. Antiko wapi? Uzonga. Usepeli na ndaku te.
Oui, ma pépine pour la maison est vraiment très jolie. Mais il faut visiter ma chambre. Très belle, mais... Il faut visiter ma chambre. Ma fille a dans la chambre, elle est occupée là-bas. Ça, il va visiter dans la chambre. Où est-ce que tu as dit que tu as dit? Tu as peur de quoi? Non, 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 la choc est belle. Pona kaka ye azali foi ya wana avec le temps bana oyo bakola na mani bazalaka bongo avec le temps akomesana na yo mokukoma bakamara akulinga yo akulinga kardoji mais ngai vraiment tatara ya zali shwagi boy nakede kubota mkibwangantu. Il faut toujours une fille belle so bazali mwana mbali oga donc voilà. Et là on est ça pour changer ma casse. Ça a changé l'année. Quand il va que vous êtes ba ki oza mobali ya Belinda olandaka Belinda na sima lokola nayebi te bolingo na bino biso nyonso tobandaka konvie yango erte okola. Elo na ya Belinda yebisanga biyo koma olangwa koma ola na kwiti ola mukana kwiti papa okoma konte misuni na nzungu mamba soni boye wani Kari nzungu po eza na ndako ngao eza nzungu na yanga te misuni na kati ya nzungu wana nani apeselaki yango mbongo nga te soki na konte yango mabe kotele wapi oui nakokonte misuni na nga te eza problème mama pourquoi bolingi bato nyonso bavivre ndenge moko nga naka très éveillé na babiloko na nga. C'est comme ça que je vis. La cuisine pose à éveiller. Oh, cuisine eza libanda ya ndako nanga tu eza na kati ya ndako. Ah bon? Eza cuisine na kati te. Bon, soki lelo na bi na condamné cuisine wana na kangi ya moto akotaka souté. Nani akolobelo? Bon, comprendre que bokoloba te parce que eza yanga nyonso oyo izo appartenir nanga. Fâché ndako ezaka ya mwasi ezaka ya mobali te. Mwasi abimisaki combien awa ndako ezaka ya mwasi mwasi nde mutu atikalaka mpona kokomba kosala misala kobongisa yango non ndako na ye ndako nde ndeni bolingo botolanga ndako na ba baobotolo ndako te oza responsable ya ndako mais ndako ezalaka ya mwasi ezalaka ya mobali te et surtout cuisine lilobana na olinga ngo te Karine naolinga ngo te ya kindako eza ya mwasi ya ye te yanga naoloba mabe oui mais eza normal te papa garantie ya ndako oyo ngamu na pesa mpona rappele yo nayebi biloko nyonso oyo okobanda na peinture esiko ndako ekoma ya Belinda na ndenge oza na wana eza conception na yo moko eza bandenge na yo moko to eza mamu oyimite pa soki mibali mosusu bandimaka ndako eza ya mwasi ngai te wana baba bayuma yo yanke nga moto akoya kobotola ngai oya ngai kaka boye te ah oui obangisi ngai envie na charger na langwe na salini na Bible Noé kuta langwa nga na Noé égal combien to alliance au Noé azaki na ngona nzambe nga na nango ata un quart nango na nango po nga na langwa te nayebi ke parti wana okomprendre nga te ndako eza ya yo cuisine eza ya yo Belinda mpe lokwa aza mwasi no nde fo azala asali te Belinda asali te mama Belinda so ndenge oza asali te na obengana libanda oyo eza na motu ya Belinda ezosepeso oui nalingaki bongo nalinga za naturel oyo ayo eleki makasi papa eleki nani oza mobali kitoko oza bagene bolingo bagene yango nazolula yo naza mobali ya camarade nanga ezaka bacompliment nazosala yo mpo ocomprendre ke oza bien alors moi sino mpe fo azala bien
Parce que Belinda Zamabe, yo linga kaka na biloko bilai oyo boye lokwa yo. Oh, Parce que si était ngai na lata kabilo ya milai ko poza ndenge na nga. Belinda alata nyonso zo sangisa. Mais azala propre, a refléter beauté na la sake, mobali nangeza fâché. Mais la façon oyo zo kumba Belinda, et comme on dirait ayaki ndesko ko diembela na libala mutu, nzoka eza libala na yemo. Non, eza libala na yemo ko. Ngai moni na salelaka trop kikala. Tu vois? Kikala. Belinda nenga zana ibisa yo. Ngai nazana nini mobimba ya Zazua. Oya sela suki. Nini? Nasombela yi ni bol mobimba ya Zazu. Asa na suki na nini? Na Zazu. Ozo mobile mabe? Oh, nandeki ni? Fâché. Bino lelo boni bobo ya Zazu. Fâché. Ha? Fâché. Karine. Oza ba ingratité. Buta place bouti. Yo kana bisayo. Mambwana soki Belinda saela ka Zazu na passé ou toi na prison. Asa la wo mikolo yo. Oh. Eza wana na tsawo. Pesi na passé. Webi ndenge to banda ozalela. Na ndenge to koli, na ndenge to komi boy. Comportement epano. Na nzima kite qu'un jour ebima. Maman, bon, là déjà la situation. Ça moi quelque chose na poche yango échange au comportement toni. Na pesi bato raison ba ba question moi ba comportement ya mutu. Bien, faut cela ko era okoma na mbongo eza yo. Karine, na permettre ote muto sala kate oloba nga boye mutu nga mutu na sala. Na permettre ote wana liksa ngoto. Ok? Nga mutu a sala kate. Donc azana leçon morale moko akopesa ngate. Côté que ça ko sala ti. L'autorisation nini yango oyo zwi yo zoloba na mutu a sala ka boye oloba ni. Te wa mobali mabe. Il faut ndima ke na mabe, nga fâché na mabe, non se comporter mabe, non ça la effort wana ya changer. Mais ero koma na po ya nié makamunyo c'est comme si yo za mo santu, ne place ozo se comporter mabe. Te maman, na yo ki na ngayo. Omoni te oyo ki te ko oza orgueilleux. Mais la ba façon zo répondre. Yeba ki Belinda za na ka bongo. Te. OK? Ko na ngai. Nazo mona ye. Ngaso Belinda za eleki na. Propre. Nazo mona ye normal. Bibali mabe wa égoïste. Wala yo ndo. Bibali lokwa yo basa souté. Oza vraiment égoïste. Oza chara bibali yo omona so omoni mwasa komi kitoko so banga bakozwela nga mwasa oyo. Mwasa oyo soki alaki on dit bato bakotali na nzela mabe. Oza mobali mabe. Okomi. Oza mobali mabe. Voilà. Okomi. Moi sinon alinga ko bouti na pasi. Bouti na pasi ya eloko te ya ke mama kambola ma fufu tielo na salé. Mais lelo okomi na mbongo. Pour moi sinon a jouir na mbongo na yo a ko sala ngote. Mais tu préfères aller acheter biloko pona ba makangu na yo pesa ka bango. Soko melo langwe osomeli basi masango pesi bango tango ko langwa na bango ko la kata ndaku o ma. Na devant maman leki na ngate quand même. Hein? Na devant maman kulutu na ngate. Olobela nga bopo anino. Pour ma kamna yo ke pesi. Te wa camarade ya Belinda. Okubiwa ko bando. Ko gangela ngati. Epe sokanda te ya makamunote. Bondela ngaku. Na olobi na bondelo poani. Na bondelo poani mobile mabe. Bondela po na camarade na. Mabe o se comporter mabe o lo ba bondela. O lo la kuna boy ba kina o langwa kaka. Belinda za kabongo. O konte misuni na ko konte tene ke les deux. So la kutina capable ba mwelo ko na mutu. Na so sukela. Kande na sala. Siko sala ndé. Kande na sala musala na. Elo ni yo sala. Nde na sala musala na simba mbo. O sala ni. Yo. O simba ba. O sali ba bêtise yo. Bêtise o sala nini? Ya pambanga eloko. Ah, yo. O kota prison sa o samba. O kota prison sa ko samba. Na uzana pardon mon côté. Mobali mabe. Mobali mabe. Et puis avocat wa oluka ya côté lo na kandisa na ye. Tala. Yo ka soni. Papa, ça peut-être que dans la tête. C'est ça, nani. Donc, il y a déposé dans l'âme. D'ailleurs, nous n'avons pas eu ça dans ma caméra, non, ils sont dans l'âme. Yo, comment ça m'ébale? N'est-ce que t'en n'as pas? Evelyn. Papa. Dans ma maison, Evelyn. Non, c'est pas pour ma caméra, le bâti. Non, dis-moi, ne me fais pas ça. Oui, depuis quand on commis pour y vraiment, papa. Non, non, on doit tester. Ah bon? Il y a un homme très impoli. Trop impoli. Hein? Dis-moi, Yann. Je vais te faire.
On parle comme des grands. Hein? On est là comme des grands. Des grandes personnes. Dis-moi, à qui appartient? Oui. Depuis quand, papa, il a fait la pratique. Moi, il n'a que jamais posé la zine, et puis il n'a jamais posé la tête des grands fils de Nandako. Yo, comment je m'y Nandako? Donc, ceux qui n'ont qu'un voyage, yo, quand tu vas m'y Nandako, tu fais l'amour dans ma maison. Papa. Regarde-moi s'il te plaît. Regarde-moi. Ceux qui va voisin, bah yoki. Que moi na Roméo ba sente. Oui, sonyo repé sanga. Sikoyo. C'est que maman no lecteur a raison. Que oui, effectivement, Evelyne bah il dit qu'elle vient. Papa, je ne l'ai pas fait, ce n'est pas pour moi. Papa, je t'ai dit plusieurs fois, n'a eu de ma camoté, c'est grossesse ici, papa. N'a pas comment ça, la moi, à la côté, papa. Crois-moi, non, papa, depuis quand on a causé ça. Comment bon belanga, ma papa n'a eu. Hein? Et à qui appartient? Papa, je ne sais pas, n'a eu de l'autre côté, papa. Mais tu as tout dans cette maison, Evelyne. Hein? Aux Angaranini. Yarolia. Ozanga ranini ya rolata mbongo ke so libande ba mobali na pesa kwango déjà Evelyne. Papa na yebiti na yebilote ngala tikolo sa tête grosse ati et puis na zana zemte et puis papa si j'ai besoin de faire je vais aller faire ça d'ailleurs pas ici. Evelyne omoni poso nguba atoli yango na sama na tombo okuta ngo likolo na zemi ikenda na chimate ezongaka liboso même mokolo na koyeba ke zemi oyo ebimi ezalaki ya yo tokomi na zemi oyokisi nga soni oublie moi comme ton père omongo otokisi nga te. Merci. ezalaka ndenge na oyefe. Merci, Evelyne. Merci. C'est bien bon, il y a coupé sans leur conseil pour Nami Nayo. Laisse-moi te dire que tout ce qui a changé, a changé avec oui. Mais la fois passée, au plus un conseil pour la mine, a changé raté, je te jure. Ok. Oui. On est dans constant au salé. Nazara night. Na balaye non. Bon éviter. Oui. Yango moninga. Na bingisa kiyo. Tumeka un peu kosolola. Mambo na ngona motema nanga. Omoni nga soki na ciblé de geloko na linga kokomisa loko na tina suka. Et surtout que Karine aza mwasi kitoko oyo mutu moko te na mokili ya oboya. Oyeba yango. Parla au molo bani. Vous appréciez pourquoi? Non, il sanga olu na mamba kito essaye koni. Biso ne sois pas pressé. Tu vas là petit 20h. Ça fâché. Ngana to ba camarade. Camarade ngeza Belinda. Bosco tu za ba camarade to ya na ndako nanga pwani. Na ya na ndako no promotion ndi camarade nanga. Ngande mukolo ndako. Esali elo te. Oko tape boye na biso. Moi sinda za. So. Oui. Et bon on résister ndako note. Soit résister, soit na bêtise, soit na bing la police. On a bêtise nani? Bêta Belinda mtokom sasa kia fufu. Eh, luwa lubo nao. Karine. E bandi ndeni, tokomi kuna ndeni. Non, tokomi ndeni. Yo sima peko betanga. E komi ndeni. Non, tokomi te. Pour être clair avec toi, en tout cas, tant on a moni chemin moko boye, on a s'engagé qui est simbité. J'ai le droit de rechanger chemin. Yango na Jackie bon, il y a rechanger moi aussi. Donc. Pourquoi pas?
nga mwasi mosusu nga nazwa ta ya koobserve yo nini ozwa ta yosa nini ya koobserve yo observe nani mais yo et pourquoi pas na chao na ndako nanga waliboma nga liboma tele lingeli yango nazwa ta ya koobserve yo moni nga nini wanani olingai na libona ba fanfare yo wanani yo wanani Belinda mtabanga kupoza mobali matakeli kwa mbetu ngatenga kama ano te oyo oloba nga bona ndeli oloba nga bona ndeli olali wapi wali boma Karine soto bundia nani obeta muninga yo pendo so bona makasi obudana nga bitu obunda kana Belinda kwa mona ko mobali na ye yo bunda mobali yate onga yewi onga oyate mon lelo na mato respect na la tsoke o sakanela wana moslo ngate Keba fâché, oui, il y a un cassi. Ah bon? Et puis ça n'a pas eu la réaction, ça pour la camarade nanga. Donc Keba n'a pas émission. Ok nga. Donc on va faire la courage sur le moment que yoninga on va faire. Mutan teta Belinda yo. Yoninga on sait la ngani. Abia teta Belinda. Keba mbala suka. Oyeba kake ozala lokoso. Boma. Lokoso ni. Yo sisi. Lokoso ni biloko nini? Biloko nini? Tala mobali balanga ya fufu na tinsani. On rolia 3 jours. Yo silisia. Wala bela fufu na tinsani. Maki songa lambi biloko yo o compter. Oboni o esa lelo o tolia lobby o kabola basani. O tele mi posa ni o mela makila. O mela makila. Ke bangate. O vansama. Yo kisanga somi na terrasse. Tala mobala tina te o. Mais respectez mobala camarade. Waka solo. Omoni muta pesa importance la vie Belinda. Naka solo bien. Wana mapesa solo. Nga unoko solo ka solo salite. Obimi na ndako nona bipoti na miso ya o bandi sangolo banaki olinginga. Bali boma. Ibali bali. Bazarande. Baga bien. Oh non na mona bali. Ba yosko wa elokote nasko na koti na pona ona komi yo okananga comprendre ba je wana sala wana mwasilo na mabo kilo na comme ça bango torchon ngate ndeko kena ngabo na mama na nasko ama tata yeli boma taliboma o Talibo bonga zangi 3000 francs futaji. Na zangi en hôtel. Na zangi en hôtel, oui. Na zangi en hôtel, je vais dépenser, je vais payer. Non, il va approcher dans na tanga yote. Na calcula yote la vie. Na calcula yote. Moni soko beba to beba na kitoko bandale otilobi. Na mona côté na. Keba fâché na oya. Mona kwa kamera na ngaka kuna na oya. Yo ya. Na ko. OK. Point OK. Point. Tala. Muluba salite na mwana ya boete tala ngana natika okay otala kota ndafu toko bunda leo na miso mosi koyoka nani ngate oyoki ngate fashe keba ngate okuna tomoni kanela okende bona isi benda ngabe moni fasha memenga na bara vanti ngabi na ngalinganga ebongo siko mona to sangana okango basinga yo kanga basinga na ko kango sérieusement yo yebinga te ngana uta village oyebi oyebi na uta village nani utamboka betanga nani oteka wa betanga nani oteka betanga ngayo betanga iboma uyaka le ndafanga osonda lenga kaoto sa mona be na obanga libale ekufa ngali libale ekufa tena ko beta opena na bomina mitanga. Je te ressens plus. Depuis mon retour, je ne ressens plus Alex qui dit toujours plus. Ah, mon bon, c'est problématique. Non. Dis-moi d'abord, je ne m'ai rien dit jusque-là, où là, il y a l'amour qui tout et tout. Et les kindénis. Bon, bref, voyage est bien. Elle est bien. Mais je crois que Minopé a son boutique qui vient. Oui, ça va partiellement. Ça va. Ça va au moins. Tout s'est bien passé, non? J'ai dit partiellement, ça va. Comment partiellement? Tout ça va, mais ça va. Ça va. Mais tu sais que tu m'as manqué, hein? Tu m'as manqué aussi. Ah, chérie. Tu me dis rien? Ça s'est bien passé et après... J'ai envie de toi. Ok, non, ça la mignon. Ça qui est la mission. Mais dis-moi non, tu l'as fait, tu as signé des trucs. Tu as signé contrat et puis n'a pas voulu faire ma cigare.
C'est quoi toi, ouais. Ok. Faut me le faire masika bientôt là, comment qu'on produire bah miliki. Bon. Ouais, je l'équipe bien. Seulement que la zone imbango parce que hein? Pour ça même et c'est la bien d'enguenini. Et si déjà j'avais besoin de retrouver ma famille, de retrouver ma femme, tu vois. Ok. Je vois. Tu es fatigué comme ça, toi? Ne faites pas trop fatigué, je ne me sens pas bien. Mais ça va bien. Ok, mais l'hôpital? Hôpital? Ah ouais? Ah non. Mais toi-même, tu es médecin, tu te sens pas bien et puis tu as l'aise à la maison. Moi, si c'est pas grave, c'est normal. Non, je vais tomber malade et puis. Bien sûr, tomber malade, mais il faut aller te consulter. Parce que nous sommes médecins, vous ne ratez pas traiter bino, vous ne ratez pas tout bino batonga. On part à l'hôpital alors? Non. Moi je t'ai parlé de l'hôpital. Mais tu te sens pas bien? Mais quand les Kanango, et ça fait quoi? Mais peut-être que tu es en manque de moi, non? Ah. Tu l'as acheté, vu. On peut monter, non? Faire quoi? Chérie, je suis malade. Non, je suis malade. Si tu étais malade, tu allais être à l'hôpital, non? Oh? Oui. Non, je ne me sens pas bien. Laisse-moi s'il te plaît, je suis fatiguée. Laisse-moi. Même des câlins, tu veux plus. Qu'est-ce que c'est avec toi, Alex? Je te plais plus? Est-ce que j'ai dit ça? Est-ce que je dis ça? Non, je n'ai pas dit ça. Sauf que c'est comment je t'aime. Ouais, tu sais comment je t'aime. Tu me déranges. Au mot déranger, là, c'est pour ça. Non, Kabien. Mais il faut dire que non, Kabien. Comme il dérange. Alors fais-moi un bisou. Chérie, s'il te plaît. Alex. Non, Kabien. J'ai vu de voyage. À 15 jours, ça m'a envolé. Mais j'étais avec toi toute la nuit, non? N'attendez Alex. Bon, allons nous reposer. Allons nous reposer bien. Arrête. Alors, comme vous pouvez se reposer, allons à l'hôpital. Ok? Allons à l'hôpital. Parce que Nako se pelaté, là c'est maman si n'a boya, elle se sent pas bien. À quel hôpital à l'ingité, peut-être au Bangatonga, peut-être au Maucho, ton nom dans la plémée au Canada. Alors, mets-toi debout, chérie. Non, viens. Bah, il faut commencer. Rose, prépare la voiture. D'accord, Rose. Je passe son sac. Ah, ma chérie. Malade me fait comme ça, qu'on a bien. Evelyne, c'est ma fille. Alex. C'est quoi avec toi? Mais qu'est-ce qui te fait crier comme ça? Dis-moi, qu'est-ce que toi tu manques dans cette maison? Pourquoi cette question? Parce que je fais quoi? La grossesse d'une semaine. Pendant que moi j'étais en voyage 2 mois. Et tu me dis de ne pas crier dans cette maison. Alex. Mais qu'est-ce qui prouve? C'est pas ta grossesse au fait. Hein? Tu cries pourquoi? Mon œil. Je porte ton enfant, non? Mon enfant. Oh. Qu'est-ce que le médecin m'a dit? Dis-moi, qu'est-ce que le médecin m'a dit? Peut-être qu'il s'est trompé. Combien de temps que j'ai passé en voyage? Dis-moi. Dis-moi, Alex, dis-moi. C'était sur Oyem Sangai, au Tondingati, au Lembi, au Kokaboïté. Donc derrière moi, tu fais entrer d'autres hommes dans ma maison et sur mon lit conjugal. Il faut seulement changer l'hôpital, Baba de la examen. Moi je pense que Baba Sali erreur, c'est une erreur. Natangisiyo. Natangisiyo. Nambongo apasi. Okomi médecin. Quelqu'un dans la vie. Nazoyo na Goma. Personne ne te connaissait. Alex. Yamon le Futanga. Dis-moi. Naboma yo to na saloni. Hein? Viens ici. Viens ici. Mais chérie. Viens ça va. Namona qui teste ta grossesse. Nandako. Ces jours-là. Na beti kutu mwana ngambata. Je l'ai engueulé.
pensant que c'était elle. Et pourtant c'était toi. Pourquoi tu m'as payé mon décès? Hein? Pourquoi? Dis-moi, pourquoi tu m'as payé mon décès? Pourquoi? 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 Papa, s'il te plaît, calme-toi. Oh, on a déjà mon attention, s'il te plaît. Dans ma maison, dans ma propre maison, avec cet attrait de me tromper, avec cet attrait de me tromper, Rose, Tonton Rose, s'il te plaît, viens. Dis-moi, Papa, qu'est-ce que je n'ai pas fait de toi? Dis-moi. Evelyne. Chérie, au contraire, on a besoin de Kimia. Je ne crois pas. J'ai vraiment besoin de Kimia. So olingaki kimia, olingaki bando pesela nga ba rapporteur. Mais chérie, na tout mio, na singo na demi-loso. Tu ne comprends pas. Ngana yo tokenda epa ya Maman Béni Tumba. Moi c'est ingénieur Tumba. Regarde comment couple Yana Bazar. Regarde comment bazo vivre. Pourquoi moi je peux pas yakozwaka esengo ata mukie ya bana nanga comme les autres. Donc, regarde la dame comment elle est gentille, comment elle est accueillante, comment bazana mobile nanga journée na kozo esengo wana ya couple wana ya Maman Béni Tumba. Donc yo lingyo komisa ndako na ngai ndenge moko na couple wana ngo komisa moko exemple za malamu ya mundi tozo. Maman Béni Tumba nde mutu ayebisi yo kendo oyebisa fâché bolanda biso bongo ti Maman Béni ayebisi ngai lokote ngai na ye pa na yo mobali nanga. Je te demande na singo na chambre fâché pourquoi tu te comportes ici? Nazomona résultat te fâché na lingi boite non tina niveau ko kontelenga bibloko na nzungu tina niveau ko boya ko pesa ngata mbongo na pakola mafuta so na pesengo bon asuku ozo pesa ngai 10 000 francs na kibaka nganga suki ya arabe. Qu'est-ce que je te fais? Yo na ngai nani aleki muninga na te yo te ngala pakola mafuta yo mutu pakola mafuta te olekinga na te siko mafuta mozo ngo pakolela ngo ya nini ongalela ngai oba nosala nga misu pasi na mona ka mira pembe oyo to ya télévision awa no mona on susu pa na yo wane kokite. Qu'est-ce qui se passe chérie? Nazo mwasi na yo bébé na yebi koza mwasi nanga mais tango yo zozwa courage ya kokende kovanisa mama na bino chérie naza na besoin te tozala oyo toza na solo lino na ndenge nyonso nalobi oyo nyonso mwasi akolobi pa mobali na ye fâché mais tu me comprends toujours pas brutalité amonanga ya nini papa nini nga nasalaka te yebisanga mpona changer na moni tozo se comprendre te question nanga ezali boye pourquoi kokende kopeselanga barapport epai ya mama na yo na camarade na yo epai ya bato nyonso oyo ozopanzanga sango wana osala yango mpona nini po ozoluka kimia baluka yango bomo nakeka epa mama nanga epa camarade nanga parce que baonde baza mie place peut-être ya oteya yo oyebi ke camarade na yo aza na moto oyo nayeba apetela eske nasepelaka na ye to nasepelaka na ye te donc namonaka nazaka tantôt plutôt présence na ye to namoni nayoka pena neti mwa bien wana yo nde oyeba nga nde nakoyeba jour nakopenga na ye awa le jour yango ogo asoma oyoki olanda ye otiki mbongo na ngai ya libala olandi e ozala bongo mpo tokende bien ezala mbala na oyo ya suka ya kopeselanga barapport
Fâché ezala pe mbala. Soki nga na côté misuni. Nga lokola mbwa. Dis. Oui. Yo na boy. Na lobi. Yo na suka. O traiter nga lokola mbwa. Na moi soyo bala. Na moi so na sepelisa ko passer par là. Belisa tumboki, tumboka. Oui. Fâché, je te parle toujours avec du respect. Je te traite comme tout le monde, comme toutes les femmes. Oh, baza, ba bonne femme, ba traite ami bali na bango. Mais au retour, qu'est-ce que je gagne moi? Yo, Oligi, tous allons dire mon. Hein? Tous en égalité, donc. On va y balader, moi ça y balader. Bon, hein? Yo balanga. On a ma belle. Na libala l'autre bas, tout ça. Tu as combien? Ta famille, tu as combien? Famille, tu as combien? Baluwa na kita mabe na yena changer nyoto na appelé pour matisi voir na yo donc nous ma be siko ko da siko 10-0 après to lai dollar te ti tongo to za to bandia ko siko famille wa pati wona ya mpiaka ya mabe et puis yo ke do pisa ba rapport pas maman makambona asala nini na famille na yo zani naza moninga naza représentant légal ya famille na ngatala na tu as oublié yo na famille na bozana na que papa na ngaza ina nyonso na mona famille na papa na photo na mona ba photo oui na ba photo Isawa. Mais ok, tu es venu chercher cette pauvre femme. On est que nous sommes pauvres, on a pourquoi? On a profité de la pauvre, on a naza. Fâché. C'est que les balles, on a évité. On a passé par la vie au oui, tu as la passe. Toi, vraiment, tu as passé. Mais ah, on a la passe. Je maman a dit au pain, on a dit sous. Na tout nous, na tout nous, na la passe. Nali a Thompson moko au kabole la mo fana ya otonda raté oki fona information na tonda raté na tola na nzala pari na yela nga bola biloko te ndeme na kupapa oui yo lia mo so to mo so afufwa awa otonda te alobi pe fufwa awa na ola bela ngwa na misu na yo na ndaku na yo nga mo fufa kitite na kata ndaku fufa kitite na kusini oli yango lokola oli yango mtu azoli ya ba fufa 5 personnes nga mtu oli yango mais oui ah bon il y a fufa 5 personnes OK yo loko ko mo fungolela nga misu yo oui parce que yo lingi misu na gefuwa toko suka na o mabe na ibisu o bomanga na ndaku na o comme ça l'état a oya moi na mono suso na periko na mona periko sute bona na lobilo bongo ya solo na suki no on alinga kozala yo on a bien jour yo ke ka fait jour yo on a bien sans fête aux arbres sans esprit de yé esprit de yé non kwa kuta mboka kamanyano oui kamanyako ya yomoko kamanyano ya yo ya yomoko muluba non. Activez dès maintenant cette cloche de notification pour votre abonnement et consommez sans modération.